Eloko na koloba, Edido Image, fimbu ekontinue kaka frappe bango na fimbu. Edido Image, eloko na kosenga yo, chikote bango. Edino Image, panza sango ya Congo. Edino Image, Edino Image, Edino Image, Edino Image, Edino Image, Edino Image. Ouais. Restaurant Ewaka, chez Maman Jeannette, au numéro 7 du boulevard de Brandebourg, à Ivry-sur-Seine, confère Place Gambetta à Ivry. Un restaurant africain de proximité, spécialisé dans la cuisine africaine. Ouverture tous les jours de 13h à minuit. Accès facile, RRC, station Ivry, prendre bus 125, 180, 323 ou 325, arrêt Gambetta. Un accueil chaleureux dans un cadre convivial nous propose des mets variés pour tous. La cuisine africaine à l'honneur, des plats préparés à la demande, à consommer sur place ou à emporter. Du poisson, malangwa braisé ou liboké, poulet braisé, des brochettes, mori makayabu, cabri ntaba braisé, liboké ya ngulu, mafé, accompagnement, banane plantain makemba, chikwang, kwanga national, semoule, moule moule, riz, attiéké, légumes verts, feuilles de manioc, pondu to sakasako ya biso, bitekiteku, haricots, madesu et autres mfumbwa. Des prix abordables à la portée de tous. Numéro de réservation 06 46 01 63 85 ou les 06 41 36 12 59. Restaurant Ewaka, Loboko ya Mama. Ma Jeannette Alamba. Edino Image, panza sango ya Congo, sango ya Congo ekenda etambola mokili mobimba, bayeba nini ekoleka na mboka oyo Congo. Awe Edino Image, panza sango ya Congo, sango ya Congo ekenda etambola mokili mobimba, bayeba nini ekoleka na mboka oyo Congo. Awe Edino Image, panza sango ya Congo, sango ya Congo ekenda etambola mokili mobimba, bayeba nini ekoleka na mboka oyo Congo. Awe Bonsoir, bonsoir, chers amis internautes. C'est toujours Magui la Balançoire que mon émission. Suivez-moi partout où vous êtes, en Angola, en Afrique, au Congo, en Europe, Paris, Londres, Belgique, peu importe, place nyonso bozali, nazaka mpona kosepelisa bino na site na bino nyonso botala yanga na 3W Panza Sango ya Congo chez Edino Image. Balobi ye moko koloba image sia bazwi wapi sia naza na bango ntina lifobo nabaki na otika bino te. Nautaki korater déjà liwa, nabaki so okufi olongwe obele opemi lokola nakufi te, naza na bino soki nakufi na longwe. Voilà, émission na ngai, c'est mon tour. Nazwi bino nani? Nazwi bino babi Monsieur le Noir. Ye aboya na ye produit, aboya na ye corps étranger na nzoto, alinga na ye azalaka ndenge azali, nde babota ye ndenge atikala. Babi Refred Ngunda, babi ye nde Monsieur le Noir, tout en noir. Elobi ta wata chou tout en noir. Voilà, alobi Magui la Balançoire, lelo funa leka na micro na yo. Nga alobi ngoleka micro na nga mpona nini? Parce qu'il y a plein de trucs à dire que navandaki vraiment silence banda na ye Paris. Moto ayambi nga aza te. Ngabi ok, pas de souci, tokosolola, tokodévelopper, makambo eza ebele. Voilà à qui je dis merci à toi. Balobi Yaouli Moucheni, mon sponsor très très fort. Yaouli Moucheni 00243 bazwi wapi sia de la caméra Edino Image pendant son Congo, toza na bango ntina lifobo. À qui je dis bonsoir, Refred, ça va? Ouais, bonsoir à toi, la balançoire, c'est-à-dire que Maggie à balançoire. Bonsoir na internaute nyonso baolanda biso en ce net moment. Et merci na espace oyo toza na salon Facebook méchant méchant et pas Alain Machuda, c'est-à-dire que salon na bando na mosika emo baolakisanga Roli, emo baolakisanga Dadi Yala, taka po Roli Okongo ye nde mpenza ya kati. Vraiment merci na bato nyonso baozwa temps ya komona Refred Nguna. Encore une fois de plus, monsieur le noir Maeso molakisi na bango, le superviseur de la presse angolaise, merci. Merci beaucoup à vous de nous donner l'espace. Vraiment, c'est pas donné à tout le monde. Bon, pesi biso place oyo salon Facebook na Château Rouge. Babi salon Facebook ndeti nga Magila lingana ba coiffe opéré kits. On a ba coiffe na bomona mona wana salon Facebook. Pourquoi pas à toi Jimmy la Medor na kati ya Viry Champion. Ba coiffe nyonso bomona wana so salon Facebook te. Nakepa Jimmy la Main d'Or na kati ya Viry Champion. Refred Ngunda. On va parler un peu de toi. Ouais, je suis là. Comment tu vas? Ouais, je suis vraiment très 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 bien, donc calme maintenant, ndenge à Paris kaka ti. Donc kimia vraiment naza wana mpona bato baolanda biso ce net moment na vraiment okoloba no nyonso esalanga bien. D'accord, merci beaucoup. Makas, yo baquestion eza yanga, baréponse eza ya yo. Voilà, donc Santos babi Santos du Gire, je te salue en passant. Pourquoi pas Palo Tidulu, Palo Tidulu, balobi ayaki ana. Pas mon vieux le sénateur, tozalaka ne côté moko na Kasenda, c'est-à-dire aveni kaka, donc eloko ekaboli biso. Oui, tozalaki na ye na petit frère na ye Tudilu nani Cheribo, tozalaki na, donc c'est-à-dire biso na Kasenda, nayebi kaka batangola Kasenda na ville te mwa Kasenda oyo unidadi anaka kana près d'Azul. Biso ozalaka na ye, siko azalaka mpe na veni wana mosusu. Napesi Kasenda Lola, baveni na nga, bagilin Unitel, baRodrigo Mayemba bazalaka mwana Kasenda, donc bambote vraiment. Voilà, merci beaucoup. Babi Paulo Tidulu, si ba vacances et l'équipe bien, on n'a pas eu le temps de se voir. Vraiment, j'étais au travail. La prochaine fois, si Dieu le veut. Refred, yo pena dans la position na oti. Grâce à Bengisi yo poto, mambeze ebele, hein. Oh, tozoka kaka soi-disant grâce abengisi yo poto, soi-disant mwasi abengisi yo poto, okimi na yo grâce, osali na yo site na yo. Dis-moi un peu. Biso ndeti nga Magila Balançoire, mosala oyo nakota na nga kabu, nalala na nga, naluki nakomi na nga chroniqueuse, natangela na nga ngo te. Nga nasala na nga commercial, nasala vente. Sikoyo yo mosala oyo otangeli yango, ozwi yango diplôme, eza métier na yo to okotanaka lokola biso baoyo? Non, en fait, Maggie, je dirais ceci. Moi, je suis ifasicien parce que ça date de longtemps. J'ai fait 5 ans à l'IFASIC. J'ai fait 5 ans, bien que métier en lelo et baby non, mais au moins, nasala 5 ans à l'IFASIC. Et puis, bah, Jocelyne Mafolo de Milan, nayebi ke bato ebele ebele bayebi oyo bamasa nanga lelo baza baattaché de presse ya baloka ba Etienne Tshisekedi, Etienne Tshisekedi, masa nanga Michel aza attaché de presse na ye. Totanga na ye bajoye Kalonji, totanga batrésor Moboti, totanga na bamasa nga bariel, totanga na bato ebele ebele. Mais omoni lelo bato balobaka obeli omo soki babengisinga pa mwasi. Donc abengisi pa mwasi, soit disant grâce moto abengisi yo na poto. Non, ah, yo oyebisa mpenza ke patuki ya malumière ya bana lemba ke Refred Ngunda babengisi ye pa mwasi. Oyebisa Kaskito moto pamba na Angola ke babengisi Refred Ngunda, bakokama oyo bakozala tone. Il y a pas des histoires sans fait, mais au moins po toyebaka nga na wana mobali nana soldat et puis naka na père aka na mboko Bosco Ngunda, c'est-à-dire que na Paris awa nde toza boye, c'est-à-dire bapetit frère nanga bazalaka batika grâce mbizaka te, babengisaka nde. Ok, tokokoma place wana. Dis-nous un peu. Ndeni okota na média, bapisto na yo okota na oka boye, olobaki par rapport à quelqu'un to na makasi noka olekota noka boye ka na média, na moto apesa yo poste oyo ke Refred aloko oleka na Efasik, fo kota na monde ya média, okotango ndenge nini? Oleka mpe na télé to osukaka na internet? En fait, ngai Refred na banda déjà makambo ya télé kini, parce que B1 TV, B1 TV oyo bato batalaka partout dans le monde e bayebi ke nga nasala vraiment formation na nga kuna, nasala stage professionnel académique, nasali un mois et après naozwa 7 mois ya stage professionnel. Bon, compte tenu ya bamakambo kaka ndenge ezalaka, nazwaki vraiment opportunité te ya kozala engagé na B1, mais nga nakoma émission B1 Musique oyo Papi Mboma asala, ngam nakoma. Babi fo kota na B1, fo ozala na bamoto. Yo sikoyo moto eza te mpo ozala baplace wana. Bapapi Mboma bazalaka, bagarçon ondani oyo ya pembe wana, je sais pas si tu connais son prénom, voilà, Dauphin. Babi baplace bongo, mpo ozala fo ozala na bamoto. Sikoyo yo moto eza te, okokóma kuna ndenge nini malgré osali formation? Biso ntango tozali na baifasi, toye osala bastage académique avant tokende na stage professionnel. B1 ezalaki oyo eza te lelo. À l'époque, biso toya kaka so ye elekaka kutu te, signal ezalaka ya chaîne, balakisaka radio na télévision na même moment. Mais c'est quoi la différence alors? La différence eza ke radio eza station mosusu, télévision eza station mosusu, mais ntango eza chaîne eza na débit, il a fallu batia na câble moko peut permettre babanda koluka bacréer babureau, bacréer wana tozosala kaka journal. Bémission ezalaki ya niveau national, biso osalaka na journal, c'est-à-dire que toyaka na conférence ya rédaction, toyei totraite basujet, toyuti na bacommune na biso to na banzela, bafait de société to actualité moko elekaki na Afrique, otalaki na internet, oye na conférence ya rédaction, fo loba. Bofandaka chaque lundi to chaque matin, so bokomi, bokóma ba 7 heures, bofandi wana na conférence, bozwi, bopesani basujet. So oza na sujet te, bayebisa oke na ntongo te, mopesi te, fosala effort na actualité ya 11 heures, opesa sujet mpo eleka na 13 heures. Donc nyonso oyo ezalaki na radio? Wana toza na B1 télévision, c'est-à-dire que naosala au même moment télévision, au même moment radio, mais je ne présentais pas. Mais tu n'étais pas connu. Non, je n'étais pas connu. Mais quand je suis arrivé avant que j'arrive. Donc, si j'ai bien compris, ça veut dire que tu as perdu la patience de rester là-bas. Tu te dis que non, na mon internet. C'est ça, non, c'est ça. Tant tolongwe na ba tomoni ke na B1 te ezalaki te, espace ezalaki te. Po to banda, ouais, manque de patience. C'est comme ba dauphin de ba komi lelo. Ezaka eta ezaka mamba vie. Manque ya patience. Tobi te tolongwa. To créer mosala mosusu, nakomosala na biye na Ewabora. Ntango elongwe, ekomi Fly Congo, nanosala wana comme agent ya call center. Call center, bon, ma badetail wana vraiment mwana kota kote ya te, mais au moins masa nanga Tracy Mbelenga, c'est-à-dire que ntango nalobake internet professionnellement, ezalaki ke masa nanga Tracy Mbelenga, mais nazwaki nanga temps na bakongo wana, nasalaka mpe na site moko boye mpo ozalaka avis du public. Didier Masuki. Ouais, ya Didier Masuki. Nasala mpenza ya jo moko boye azalaka Drigo Mbaki, nano tokutani te. Drigo Mbaki. Drigo Mbaki ye mpenza atindelanga siko vrai l'art, c'est-à-dire que nasala bémission te, bamoto atindelinga vrai l'art, Drigo Mbaki. Donc posomba o quoi? Ah, nayebi te so ezalaka kosomba, mais ezalaka namonaka aka normal, banda osola bien. Pourquoi tu t'es pas resté là-bas? Avec lui, ça n'a pas marché parce que lui aussi n'était pas patient. Parce que moi, j'ai envoyé des images, je suis parti nani na agence nini. Natindeli kutu ba image, ba nini, carte mémoire pas, azwi mpe ba image. Fallait que ça alekisi te. On dirait ye pa banda otatone nano na mosala. Bon, na bia. Mais dosole na mbongo. Nga dana damala. Nozo jeune mo boye azalaka na nini? Na Maroc. Abenga ngai, s'explique nga non, faut comme site na ngai. Nabi ah, c'est bon, problème ya te. Ndeni otekende na Limete, kende ozwa lar boye, batie nga 200 balles, azwi, ah, nabeti l'émission, napesi, namoni ah, inteleki. Mais masa moko boye amocomprendre ke kuna baofuta bien, asali nini, ya beti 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 beti. Ebele déjà. Abeti, atindi boye mba moko, ah, nga nazongi. Nsima. Ah, soki makambo nde ezongi nsima boye, nasala nini? Na créer mwa idéologie mosusu, silence. Nayobeta na site moko beme, naumela ye pe te, vite fait. Ah, John Temata abotanga banerf fort, nazwi, nabeti yango kara. Naye Angola, naye Angola, nafandi, masa nanga Trisi Mbelenga, coup de fil: "Ah yaya, eya nde noza na mabele." Apparemment, j'ai entendu, hein, mais j'ai pas la preuve. Apparemment, Grâce Mtabisa ko kenda Angola parce que déjà na Congo azaki na bato mosusu banda travailler pour na ye. Grâce? Grâce Mbizi, je te salue à passant. Moi, je fais mon émission. Voilà. Apparemment, il y a le baki que non, refrain Dieu faut kende na Angola parce que na Kinshasa déjà naza na bato ebele. À ce moment, azaki déjà na Grâce Temo. Azaki pe na Mati, hein. Mathieu. Lui qui travaille chez Grace Mbizi, comment il s'appelle? Mike Lokamba. Voilà, Mike Lokamba. Alors lui, refrain Dieu faut qu'il y ait Angola, pourquoi ma na place ya Angola? C'est pas ça? Non, ah, Grâce Mbizi ota ayebisanga bongo ndeni, parce que soki okende na Angola, esenga fo ozala na billet, soit il faut okende ofuta, soit so ozwi visa te, fo okende na nzela ya cascade mpo koma Angola. Ye sikoyo alinga mpe so bamoyen na ndeni. Ah, donc elle n'a pas la possibilité, quoi. Nga na ye On Angola. est vraiment désolé, nous on n'est pas décomplexés. Nga na ye- Kombo parce que tu as musala. Nga na ye na nga Angola na nga na cadre na ngai, nasali projet na ngai kenda funa ya Angola mpo na na projet na nga moko quelconque. Mais ntango etombe ke masa na nga Tracy Mbelenga abengi ngai: "Refred, nde oza wana bien kosala makambo Je te mosusu." coupe pas la parole. Quand Tracy a bengi, Tracy il travaille où? Na Kongo, Kongo Elengi te. Congo Elengi. À l'époque. Ah, d'accord, à l'époque, ouais. À l'époque, naolobela récente te. Tu parles de passé, là? Odi passé. Ouais. Nazwi, nafandi na Angola, nayebisi ngai ya je eza boye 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 boye, bosola moto ana. Ah, nayoki, ah, Grâce pa benga, ah, ndeni, ah, c'est bon, nayebi pepele. Ah, tokutana masa moko ya cameraman David Ewembe, tosololi na David: "Ah, ya ndeni, fo tobanda obeta bemiso abi un temps." Nabi: "Ah, aide." On retourne un peu en arrière. Qu'est-ce qui s'est passé? Yona Didier Masuki Bokabwana. Je te salue, Didier Masuki avait diplômé aussi, j'étais là-bas, hein, je suis pas hypocrite, voilà. Qu'est-ce qui s'est passé? Mais ça n'a pas Parce que, qu'est-ce qui s'est passé? Parce que yo le bête la Kiombongo. Te, ah, ye atindanga lar te. Ah, Drigo Maki na masa na mwaka na Maroc, Drigo, ah. Bongo ntango ye aproposaki yo, banda ozela sikoyo mbongo, alatindeli mbongo ta mpo bokabwana na bino. Ah, boyo tobeta masolo kutu, nafuna beta. Mais pourquoi tu pourrais pas commencer d'abord le travail, après te voir l'argent après? Bo Grâce Mbisi apesanga mbongo moto ya liboso. Ebongo sikoyo yo ndeni otikana kaka Masuki, okenda na yo pa Grâce? Sikoyo imagine sikoyo. Donc, makila na Zela emonaki. Te, mpo yo namoni obosani étage na ngai, nabandi pa Dide Masuki. Kasi ngo natuni yango. Dide Masuki, nazwa nanga eloko te. Ah, donc On t'as appelle déjà téléphonique. travaillé, t'as déjà travaillé, afuta yo te. Ah, nga. Non, bana monde entier, je sais pas si je suis contre Refred na contre yo te, nazolingaka toyeba po to faire comprendre bino ke qu'est-ce qui s'est passé, ye na Didier Masuki ba se sépara. Du moins un peu, est-ce que t'as fait des émissions que Didier Masuki afuta yo te, tu te retrouves, tu dis que non, ça sert à rien, natikala pa Didier Masuki, yango nakenda na ngai? Oyebi ke Patu Mwanda na minute oyo asepela te, Bagaspard Kimbembe baasepela te ntongo otia bongo. Te, non, Didier parce que Masuki, moi, je te pose la oyoka question, sikoyo na ouais. ede yo. Didier Masuki aa na lara apesanga te, eyaki juste ngai akendaka nazwa visibilité, parce que masa nanga mwaka na Afrique du Sud abengaki ngai, Jires Malele Wantanche, bazalaki na masa na ngai Junior Lokumwene. To si j'ai bien compris, on dirait Grâce à diabolisaki, alobi Didier Masuki aza nene lo te, bana monde atiene te, so na comprendre. Didier Masuki adiabolisa, abi: "Refred, yo oke kuna." Grâce alobi na: "Refred, yo oke kuna, okesa Didier Masuki anene lo te, yaka na opa na ngai." C'est pas ça? Oyebiki. Tu nous mens, hein, dis la vérité, hein. Amelia Dembo, référence à mars, c'est-à-dire nabengisi bato tout baya vraiment le 19 na mars wana, rua 18, parce que référence à mars, Amelia Dembo, moninga Gelor Mberto, baza na bacontremaître, baza wana, baipator, badada, bataboshi na mbonda, baza wana. Mais ngai sikoyo na oyede yo ke badide Masuki, totiango mpena entre parenthèse, c'est-à-dire ke tokoefasa yango kutu. Mais moi, je travaillerai chez Didier Masuki, na banda osapa Didier Masuki, mais natikala omona baémission na yo te. Eza normal, okosala no mpe bémission mpe ata pa Grâce Mbisi, tokutana mpe na bato, okosala émission, asali mpe émission, be pa otindi yango mpe nga moko natinda. Ekoti pe te. Natinda bémission pa Grâce, atali mpena moto oyo, ah, toyokana ate azwani azapango, atieli yo mpena, omoni mpenaki émission moko esali 5 jours, ati otindi sigomba moko, atia yango, otindi otie te boye mpo wani mpona boye po nga Grâce banda oyebisanga yo oza un droit, bwaka yo na Mike, bwaka ba un droit ya site, so bolobi ngami natia mwasa na Afrique du Sud, Aidor Bokwala, po batundaka avi nanga, ocomprendre? Nakomaki na facilité, natiaki garçon moko na Brésil, petit na biso moko Christopher Loko. Natiaki masa moko na Namibia, Axel. Tina Namibia. Tala niveau ndenge napanza site wana. Namibia oyo ya province ya Angola to Namibia oyo ya Vinduki? Soki ya Vinduki, ya Vinduki. Ya Vinduki. Nazali na souci kendaki bor wana epanzana, ata bato mosusu bakozwa salaire te, mais au moins site na ye eza reconnu. Nde tomonaka bakongo mikili ezwa valeur, nde tomonaka mpe basite mosusu nde ezalaka comprendre. Yango moni sikoyo ngai nazalaka na souci wana, tosala effort, eloko ya avance. Mais tellement ke marché ayi nango te, nasali nini? Nase décidaki nabi ah, après baparcours ba. Là, tu nous parles de Grâce ou tu nous parles de Dieu Masuki? Ah, wana kutu, wana deya tolekaki kaka, tokomi da. Tokomi da pas Grâce, oui, je te coupe pas la parole. Sikoyo ntango Tracy aye. Dieu Masuki yaloka baekipe loka banzaki mwena. Hey, yo bude avidi pipi place nga auta. Boni boyeko yo bongo na biso. Nga alobi eza loka banzaki. Fabregas ayembi soki oboyebi place outi te, comment je peux dire, si tu sais pas d'où tu viens, si tu connais pas d'où tu viens, tu vas jamais connaître où tu vas. Donc soki ozo ignore place outa, mari outa kuna te, nga na uta na vie du public, voilà. Donc c'est le passé. Yango nalobi, ntango Tracy a proposé yo directement okota pa Grâce, yo mpo okoti mama pa Grâce. Sikoyo yo mpe padima soki banda ofuta te, Grâce banda ofuta. Mais Grâce mpenza bazene, oyebi na ebandeli mpenza, c'est-à-dire que close esalami inter. Nayebi ke bato mpenza ntango nde baza boye, basepelaka so bayoka bo mpo Alimatondo Mandefu, le bijoutier le plus suspect na Angola, akosepela. Moni mpenza Rafael Lingunda, soldat toujours, Congo le noir en avance. C'est-à-dire que ntango tobeti mpenza kati mpenza na Grâce mpenza be tin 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 tin, namoni mpenza bafi Masidi babimi, bafabrice Mola, trop d'écart ya Willi Musheni, code mondial. Ya Willi. Merci mpona balanchu, moto apesi ngai yo mikolo ya bifuna bwaka. Donc toza mpena inter, comprendre. Ah, ngai Nzambe nanga, nayebi te. Tosololi papapapapa ndenge nini esenga ndeni, ah, boye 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 boye. Ah, à l'époque nakenda oluka mpenza jwana nani, bato kuyi babosanaka ye oyo nani yo ah, jo ayembaka, ayemba ah, te nani kule te, nani oyo nani, ah, nauti osupprime ku numero na ye lelo ntango na Ngola nakenda, nabimisa ye boye, ebeta eh. Grâce à bien, ah, Refred, ça va boye nde bien. Fo lukaka bato ya banini banini ya kalakala, nandokende mpenza nakomoluka bato mpo oyebi yango nani ebomba eya lokola mikili ya na bato fort. Ndeti nga mpe nayeba nanga teke ezoboza azalaka na Ngola, si nde nakuta nanga na Ngola, naya nanga poto, nayeba nanga teke ezoboza azala na Ngola. Imagine sikoyo. Bino donc makambo eza ebele. Refred, sisana mamba Grâce po bino tobomi ezobozi yo na mige mige, tosisa nano. Osolala maeso oya maeso. Bobomi ezobozi. Ocomprendre, tosoli ne tobeti kati tatatatata, omoni mpe kemo évolution, c'est bon, bien ke na kati ebeba ye nango, mais ezali nango ouf. Lelo toza na biso déjà Congo le noir, tosali na biso makambo na biso un temps na Grâce mpe toumeli, toumeli mpenza fort, toumeli fort. Bosali 2 ans na Grâce. Tu peux nous dire des moments difficiles et des bons moments? Bamoment, bameilleur moment ezaka juste ke parce que Global Express, ya Patrick Malwavendi. Global Express, ya Malwavendi. Major Bisadidi. Hi baby, yo aikufi yo babi grave, c'est chaud, eza ya koyinda. Umela umela, soki oye na agence oyo te, veut dire oumela te. Global Express, c'est Patrick Malwavengi, Rue Léon numéro 25. Balobi agence ya grave, agence ya monene oyo toza kotinda bakoli na biso na Kinshasa, bakoli na biso na Ngola, bakoli na biso na Braza. Mpo kolino ekóma kitoko, il faut leka na Rue Léon numéro 25 epai ya Patrick Malwavengi. Balobi Global. Express suka l'agence. Agence oyo soki oye te veut dire owumela te, mpo na kati ya agence oyo toza na baservice ebele ebele ebele. Okotinda bacarton, okotinda bilamba, et puis tozali na service moko ofuti mbongo, moto aza na Kinshasa kozwa traitement, ofuti mbongo, moto akufi na Kinshasa bakokunda ye kitoko kitoko kitoko. Chez Patrick Malwavengi balobi service kitoko. Soki olingi owumela, faut ya na rue Léon numéro 25 na Global Express chez Patrick Malwavengi, suka na agence. Bamama Paris, bana Paris, bana Bela bafungoleli biso biloko ya kitoko. Vero Mango iwumela, atindaka biloko ne kaka awa mpo biloko ne ekoma kitoko na bakini, mpo nga vraiment bacarton ekendaka kaka awa. Babi lia ndambu, ntina ndambu. Vero Mango yaliaka ndambu, atindaka ndambu, ndambu so ekendeke na Kinshasa. Alors po ekende kitoko, boya na agence na biso na Global Express chez Patrick Malwavengi, rue Léon numéro 25. Bala poto, boya bowumela. Soki boye te, veut dire bowumela te. Aibebi yo, aikufi yo mama na agence. Agence ya boye bozwa nanu te. Yango oyo bamemi bino na kati ya Château Rouge, eya esika kobunga te, rue Léon numéro 25. Umela, umela. Nakoma Monsieur le Noir, maestro molakisi na bango, le superviseur de la presse, yango wana plaisir. Quand tu nous parles de molakisi na bango, ça veut dire quoi? Alors yo moto ozolakisa bango, ozobwakela jeton pa mige mige, ozobwakela jeton na bachroniqueuse oyo bayesika na Lwanda. Quand tu nous parles de molakisi, ça veut dire quoi? Balanchou, tozala sincère. Ndenge ofandaka boye, totuna bato nyonso baa na poto a na Ngola, moto ya liboso oyo botiaki, c'est-à-dire que image valable ya net ezalaka nani? Oyebi nga. Nga nayebi yo na mige mige, bino mibale. Te, nalobi nini, bokozala na de sa na biloko, mais moko faut ebela avant. So ata bobandi nzela moko. Donc yo moto obandaki. Nga na maestro, parce que bango nyonso ntango wana ya mosusu, bamisusu baa kikolo, baateka bacarte, bamisusu nde baza wana, bakenda kotambula, bakenda so basala bacope nini wana. Siko bayebi kutu teke internet fallait exister. Exister. Bémission internet nabosa edino image, nayebi te est ce que naoloba vérité te. Ah, mais sikoyo oyebisa ngai. Hein? Ngai yango na bebe yango, sikoyo baya kobenganga maestro molakisi na bango. Nga te mona mipesa yango, parce que so oza remarque mikolo depuis nalonga na Angola, ça fait exactement ba un mois. Donc ça veut dire que vous, vous êtes des premières générations oyo bino bobimisi internet na Ngola. Nga naza nde faut lobake yo oza mpenza maître molakisi na bango ya internet na Angola. Après ngai nde na répondre. J'aime ta polémique. Kivukiva la grande HK jusque là aocontredire nga te, aza kaka d'accord. Donc yo molakisi na bango na Ngola. Molakisi na bango na ye. Ntango na ye wana, soki bémission internet ezalaka na Ngola, ezalaka na gaz te, ampleur ezalaka te. Émission ya internet na Ngola ezalaka te, ezalaka ya bashungu ya bangolais, bapedro Zange, banani susu tellement nakoma bacongolais trop. Mais quand ntango biso toye koya na biso poto na génération ya nsima nde bino boye koya, parce que ntango biso tozalaki na Lwanda, baémission ya bainternet vraiment ezalaka nango. Ezalaka remarquable. Oui, ezalaka te, na bacongolais ezalaka te, parce que oyo biso osalaka. Biso tosala côté ya communauté congolaise. Te, ya communauté congolaise ezalaka te wana, vraiment sans hypocrite, ezalaka te. Merci. Donc bino motu bo yo moto osali yango. Nga maestro na bango, c'est-à-dire bango nyonso basalaka internet na Angola bayebi ke nga na maestro molakisi na bango. Nga nasala ke bakoma koleka na internet, c'est-à-dire bémission ya internet, presse en ligne, parce que presse en ligne, à un moment bato badoutaka émission internet, émission internet. Or que biso à l'époque na ba 2007, tant tokoti Ifasic, toyaki na presse écrite, presse radio, télévision na presse en ligne. Ya presse en ligne babengango internet. Lelo mpo dérapage ekota, bato na bato baosala yango na façon bango baomonela, faut basala yango. Yango moni esala bon, mais nga naza maestro molakisi na bango, nasala école na Angola. Lelo omona basite ebele. Sikoyo obuda bacollègue no pwani? Bandeti nani? Mige mige. Ah. Obudaki pwani? Nalobi. Mige mige, obudaki pwani? Nayeba. Yake eluka zobozi, yo mpoko oluka zobozi. Sikoyo bino bobomi Zobozi mpo ya nini? Yo na Mige Mige ba question na bino na Zobozi botingama kaka Zobozi fa loba Zobozi bobomi Zobozi mpo na nini? Nakamwa oyebi ke maître katakata maître katakata Alex oyebi ka fâché. Te bobomi Zobozi babi bato babomi Zobozi eza Mige Mige na Refred Rumba moto azobela na ye motu eza bien te bozoke koluke bopose ba question boloba. Ezali bien te. Zobozi. Oh, Zobozi azalaki garçon moko normal hein? Vie na biso hein? Vie na ah, vie hein? Koyeba kokanisa te mpo ya mama bano vie hein? Zobozi. Pourquoi bolingi bonde ko forcer loba makambo azalaki na mposa aloba te tia koma ti na suka aloba adéveloppe ba makambo nyonso ebele ebele tia ye kokufa. Paix à son âme. Pourquoi vous avez fait ça? C'est un vieux oyo na vraiment na ba respect ebele parce que grâce ya ba émission na ye tokotaki na ba famille ya bato na ba niveau nyonso. C'est-à-dire que chaque jour je rappelle chaque jour que na agence kole yaka baotindela bino bambongo mpo boyebisa Zobozi aloba bavérité ya Kofi ya bamusicien nyonso. Non omoni nakoloba mpenza solo babi ke ngai to Zobozi nga motu na parmi bato babongisa Zobozi na oregrete parce que Zobozi aza mokolo nakoki otindela mabe te. Mais bonde kofoxe asalangwaki mona meli bozotinda ye loba boye esala boye surtout yo na Mige Mige. Bokuna na Angola nabi Angola deya bayebongo mboka bato ya kwiti yo bima yo sikoyebisa ngai yoyebisa ngai ndeti siko bando profite na se ya kwiti na ye. Toprofita. Oseki hein omoni tu te reproches hein? Non, même pas, c'est à dire que Zobozi azalaki responsable ya baacte nyonso abanda kopose ocomprendre parce que soki tobenga na phone déjà allo ah Zobo ya ndeni faut kota fale nabeta émission moko na yo ah ya solo ah ya ndeni tetete ah c'est bon aoya soit aye place yo ozali soit abanda osala elobi kopesa ye mbongo. Amosenga banyama banyama lar c'est-à-dire que nyama moko boye akóma na ye cope na ye ekóma mpenza Zobozi so alala lamuka ateli mwa 2 3 4 masa 3 momi moko boye be baya moko boye ah Edino image yebiselanga bato wana mpenza ke tosala émission bobengelanga Zobozi ko pa noko wana okende abeti émission apesi Zobozi lar aopele basaki ya babadi mpo kaka asala base. Aloba. Bafilme asidi bayebi makambo. Mais Refred, oui, kosala base problème eza te. Est ce que Zoboza banda osala base ou il nous disait la vérité? Il nous disait quelques vérités selon lui. Mais moi je sais pas parce que moi je n'ai jamais vécu avec eux. Oyo ezalaki babase na banda oloba. Moi je sais pas, mais moi en ce que je sache. Que Dieu nous pardonne, vraiment, je te coupe pas la parole, paix à son âme, vraiment, tozolobelaka le passé, nga pe na Migi, Refred na Mige na ye koyeba bango ntango basali mambo bazobozi. Voilà, Refred na Mige, toyebi bango par rapport ya makambo ya Zobozi, nga vraiment soki pe mambo bazobozi te, ndenge nayeba na nga Refred te. Voilà, donc tozolobelaka mambo bazobozi, que Dieu nous pardonne, vraiment, moto asa kufa, paix à son âme, tozolobelaka makambo parce que bino nde mutu, soit disant que bino tobomaki Zobozi na ba question na bino bête, bozalaki tellement insulté, vous avez tellement bando critiqué bino trop, vous posez des questions, ça n'a rien à voir avec la vie de la personne. Bobande ko comment je peux dire, bobande ko insister mutu aloba makambo oyo ezalaki na posa ya koloba te, alors que tu dois nous expliquer vraiment parce que yo mutu ozalaki na Zobozi. Refred. Nga azali na dernière jour na ye, avant dernière jour na ye akufa, parce que journée mpo ndiye na solo na Roli au Congo Dabira. Parce que bon bazalaka trop na Alain Machuda na salon Facebook méchant méchant place oyo balinganga mwa ncheve depuis nayaki baliboso balinganga awa, c'est-à-dire esalinga plaisir parce que nabosana pe te Gaspard Kimembe baza toujours na soutien toujours ya makambo. Nga nazalaka na Zobozi samedi, akufa dimanche. Ah, momini awuti okufa abenga ndena boyo otiki ngai esenga mpo olukelanga bapui namemeli ameli ya Dembo référence ama namemeli Gelor Kumberto l'image valable de tous les bijoutiers mpo baede ye mwa quelque chose mwa bakiti mwa nini mwa nini. Nayebaki teke ye mpo akufa lobi le matin ya tokabwani ba 23 heures nga ake pale le matin ya ba 8 heures boye nalamuki boye abenga ah pere nini fo kotakataka natika isole banini banini nini esalanga bien te yo fo kotaka mpo opesanga mwa force. Nayebi c'est bon, naokota wana, nake prai, nakoti église nde ezalaka, nazwi quelques minutieuse méditation mpona nkombo ya nkolo banini. Nabi aseka kivukiva, nakota église, abi a un temps oyebi ke tokomi tokoma ba 10 heures ou 11 heures, coup de fil ya Hervé Katangala, le jeune manager, abenganga Refred, oyebi ke motu nada ye, nayebisi na ndeni o nabenga so etelesi vie, tala boye, oh non, ya solo mpenza, toza place boye, nabima, nakota. Ah! Nakuta Zobozi par terre. Ah! Ah, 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 dragon na ye boso ezalaki te na maîtrise, bando benga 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 mpo ebembani ezalaki lokola moto akufi na ye, aza na famille te. Au premier lieu, avant bafamille ne base présenter, il faudrait avoir bacotisation, bamakambo mpo esala bien. Nabi pepele, tondo benga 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 baselema nzombi, badiego musique, hein? Barata nzongo. Barata nzongo. Musique. Tokoti koti bacode ebandi koya bambo, ah non, laisse tomber. Tosala effort, tosala organisation ti famille na ye eye kokota, comprendre, tosololi sololi sololi na ndenge ya systématique, makambo Arata nzongo. Arata nzongo. Arata nzongo yana wakangami kuna, babi yo mokanda eza. Comprendre, bato bamakambo mpenza etamboli, tomoni mpenza ke no vitesse ekomi okende, famille eyo omonana tititititi, c'est-à-dire ndeti bango baprésident moko orchestre oyo nani nani nani. Aza te. Nayebi soki. Apparemment, on se retourne encore en arrière que Ferre apesaki 8000 $. Totika biloko wana ko nga komaka na poto na boyi nanga baprogramme mamba Afrika. Ferre apesi ya 8000 $, bakota Zobozi. Afrique na boyi mamba. En plus, Ferre abwaki Zobozi na libanga ya basa babo, Zobozi ayoki libanga te, akufi kaka boye, Nzambe. Nga na boyi nanga bafere wana, tikanga nafanda na nga, naluka. Oluka kimia. Naluka makambo nanga na ndenge ya bien. Bakoluka nde Zobozi kimia mpo loba kufa te. Boyi na ngai ekomake opeti wana alobaki parce que eza yango lokuta, hein? Nga na boyi na ngai opeti wana alobaki. Donc so babi Refred Ngunda, babi Refred Ngunda, monsieur le noir, abanga na ye polémique, abiseke Ferre apesi ye na ye mbongo te, yango aboyi na ye mpe koloba, voilà. Te, c'est-à-dire ndenge masanga déplique mikolo abetaka mboko, basoso, bantaba, mabata. Donc nabonanga baaffaire na nanga kaka boye, Congo le noir, tobeta biso masolo Congo le noir. Yango na bi, ok, merci beaucoup. Voilà, alors parlons-nous un peu de Congo les Noirs. Tu es parti chez Grâce Mbizi, osali Congo les Noirs. Comment ça marche, Congo les Noirs? Ben, Congo le noir, c'est dans le bon parce que c'est un projet qui ça date de longtemps, hein, parce que Oumedi fort. Congo le Noir. Oui, Oumedi projet moi ezala na mutu kala, un jour mpe funa koma responsable na gérer mpe bato mosusu, ndenge tomonaka bedino image basalaka, tomonaka bamasanga batrido bravo, tomonaka basite mosusu oyo eza bamodele banord. Ba César Ngadi. César Ngadi, bamasa nanga Tracy Mbelinga. Ali Salam. Ye mpe azala na site. Ouais, Africa Plus. Ah merci, nayeba ye te mpenza mpo namona yango, mais nayebaka te mokolo nango ezala ye. Ça dit vraiment bien parce que ntango tobandaki eza souci ya motu to, c'est-à-dire ntango oza mwana, à chaque fois baopesa o baopesa o baopesa o souci moment ya un moment esengaka sikoyo ke yo mpe okobanda rendre ascenseur wana na bato mosusu. Et c'est pourquoi tocréer Congo le Noir. Congo le Noir ezalaki pour essayer de réunir le monde na bainfo moko fiable. C'est pourquoi omona so remarqué na Congo le Noir, toa na Afrique du Sud, toa na Namibia. Raphaël, je te coupe pas la parole. Pourquoi Congo le Noir? Parce qu'il y a plein de noms, il y a plein de surnoms. Yo poninoka Congo le Noir. Pourquoi vous tous vous partez sur les Congo, Congo, Congo? Moi, je suis congolais, purement africain. C'est pourquoi on a pensé directement Congo. Des noirs. Donc comme toi tu es noir quoi. Moi je suis africain, je suis noir. Donc tu es raciste un peu. Non pas raciste, mais c'est plus parce que c'est plus notre communauté congolaise qui nous suit. Franchement, faut qu'on se le dise, hein. C'est toujours notre communauté congolaise. Avant que d'autres communautés s'intègrent, il a fallu quand même commencer chez nous, Congolais noirs, pour essayer de réunir des Africains, Congo, les Noirs. Noirs, wana, eza lokola Afrique. Ça représente Afrique, ouais, ça représente l'Afrique. Comme Dieu dit, nous panza sangwa Ya Congo. Congo. Ça revient au même Congo, les Noirs. Ça veut dire on parle toujours des Congo parce qu'on fait des trucs des Congolais. Exactement. C'est pourquoi tout ça est Congo les Noirs. Et comment ça marche pour l'instant? Et pour l'instant, pépère, hein. Sauf qu'ici, Yo outi na yo Congo, outi Angola, pardon, outi na Angola, oye na ah, si kozo travailler comment, bato bazo travailler bien, comment tu payes les gens, tu fais quoi à ce moment, oza noka na ndako, je suis désolé de rentrer dans ta vie privée. hein. Ce dernier était non non c'est les amis. Eh balance. Non c'est bien parce que ba site ba patron na nyonso bakomi na bango na kini. Ah ouais? Ino na osepela. À l'époque de nomonaka fo patron azalaka na nini na poto. Ah! Soki mikolo biso to démystifie yango génération na biso. Eh bien, ah, patron na poto, c'est peu importe. Refrain du Ngunda na Angola. Congo les Noirs. Bato baokota mpe baosabone baotala mpe émission. Naza na Angola, na engage mpe bato na niveau ya Congo. C'est-à-dire que moto alamukaka na ntongo ayebi mpendaki nakoki kosala na compte ya Congo les Noirs. Cameraman, monteur, faut somba connexion, faut futa bango, faut motivaka journaliste parce que salaire nalobaka 3 mois. Donc naosala rattrape, c'est-à-dire que nasala erreur te. C'est-à-dire que 3 mois nalobaka ke sans salaire. Mais motivation ezali. Vous comprenez? Salaire eza te. Babi Refred Ngunda nde bappel nde lobi bango yeyo. Refred, alors toi tu bénéficies quoi? C'est-à-dire nombre de vies. Nombre de vies. Apparemment, tu dis moi ceux qui nous disaient toujours que 1000 vies epesi 1 euro. Sikoyo Refred ofuta bato ba 200 $, ba 300 $, ba 150 $, je sais pas si nayebi te dino image ya ko contredire maman oloba te. Apparemment, 1000 vies epesaka déjà 1 euro. Sikoyo Refred, donc en ce moment tu travailles pas, tu fais rien. Sikoyo mbongo nyonso oyo bato ofuta bato wana ozozwa yango wapi? Ebi kala biso mpe Soki oza moto. C'est que biso mpe toyebana na biso te kala mpe ke bato mpo bafuta. Tika na yo dévoiler ba secret ebele. Te dévoiler ba secret, hein, babi ça c'est mon tour, hein. Oyebi ke Ah, ba panza sangwa Congo. Dernière fois tozala na Fabregas, ayebisi ngai Refrain du Ngunda maestro, donc ceinture noire ya musique. Ye tala ye ceinture noire ya musique, nga sikoyo ceinture noire ya ba journaliste. Ayebisi nga Refrain, franchement nakosa yo te. Na mboka oyo so ningo ozala na série, ah, mo problème moko ebimaka ya mamba affaire ya disque d'or na ye abinga so na Apparemment c'était faux. Te, nga nalobi nanga teke ezala faux. Na biso na démystifie baaffaire mosusu, bato bayina ngai, mais na démystifie nanga te parce que ndoki moko abundaka bandoki 10 te. Nabi oh ya solo abi nanga oui, eza mayele yango wana, comprendre. Mais affaire ya basite ebebisaka na biso soki oza mayele, oyebi makambo ya site. Pas nombre de vie kaka, nombre de vie ecompte, publicité ecompte, timing ecompte, j'aime ya pamba kaka nde botala émission, j'aime ya pamba ecomptaka. Babi okomi mpe na bakisi te, fo oza na moto. Yo oza na protection te. So oza na moto, esalo bien. Yo oza na moto quoi. Na balansu pena nde oza boye pena, yebi ke bato ebeli nde balengaka o. Ah ouais. Bayebi ke nde oza bozalaka bamoto fort, balorki te moko bayebi yango, bakeri mokombo frappe na frappe bayebi yango. Tozalaka na kisi fort, kisi ezali. Donc na monde ya média kisi eza. Refred, yo confirme biso, Refred, yo oza na kisi e. Wana ebino na leso da kisi. Mpo kaka Congo le noir déjà kaka boye ekomi daa kotanga eza. Refred seke moto edino image, mpo oza na kisi okosala ngai e. Edino image, c'est-à-dire oyo toya ya Bible, omwa oyo ya Bible, c'est-à-dire kisi. Wa batrafic d'influence wana, donc kisi no Nzambe quoi, bino nyonso bakoma kokimaka na nsima Nzambe. Nzambe mpe motu na siko mikolo tosola na ye moko ayebisi nga: Refred, yo ndenge oza wana, okoyi po tosika komosalaka sala bémission trop te wana coaching na ye. Kosalaka trop te. Mais pesaka mingi mingi vie de news mbote. Ah, les news de stars. Sikoyo sikoyo conseil apesi. Donc les news de stars mpe donc ye nde nganga na biso. Nga sikoyo napesaka ye mbote trop. Mais nasalaka baémission trop te, natikela batravailleur na ngai na Kini, natika oyo ya Angola, natika oyo. Donc les news de stars, nzambe na bango quoi. Mikolo ye un temps, c'est-à-dire que oyebi ke na Afrique du Sud mpe tozalaka, na Brésil mpe tozali, toyada na mwa 5 station eyada, c'est va. Les news de star mikolo nde un temps, c'est-à-dire que zoro mabi. Donc ye nde kisi na yo quoi. Nga mikolo na otravaille kaka na banganga bongo, mpo mikolo oyo, ah, les news de star, parce que moni souci. Kaka eloba papa. Les news de star asalaka biso bien ya motie mission boye, mbala moko vite fait osanti ke ah, moi keke vie mpe mati, moi keke commentaire. Babi, apparemment les news de stars moluka basi, babasi, bana basi makambo. Siko bino bana mibali baoluka bino nini? Nga na yaya nga mpe na radio mpe na, c'est-à-dire na radio na change te, c'est-à-dire banoko mosusu oyo bachange eza yango affaire na bango, mais ngai jusque là nano na change te. Bayanik Makangida bayebi les news de star, Zoro Mabiala. Abe ezalaka ye te, Zoro Mabiala abe ezalaka ye te, babi les news de star. Nga vraiment namona ye alekaka to kuna, napesi ye kaka mbote, les news de star. Ya Uli Musheni abaki les news de star asolaka bien makasi. Ya Uli Musheni 00243 babi pourquoi pas Teresa la Capriceuse, Terechou, babi Edino Image panda sango Kongo ntina lifobo Refred Ngoda, abi naza na bango ntina lifobo yo boye lifobo. Jamais toboya lifobo tara panza sango Kongo Edino Image, c'est-à-dire esali biso plaisir. Omoni yango, nayebi biso ke bastation teme eza ebele mpona Congo le Noir, toprogresse petit à petit. Bientôt nasololaki na bato moko boye, kala mingi te tokozala na Braza. Braza soki esimbi, bomona bango mpe babandi. Eza kaka juste bastratégie, soki ose permettre ke oavance, omona yo moko mpe ke makambo échange yango. Moni so nga asala su baeffort te, baconcurrence wana mosusu déloyal, nakoma obeta yango à côté, nakoma osala nde boulot, nabeti papapapa, makambo ekei un temps, esali nga un temps. Sikoyo Refred Ngundu ozopromettre biso nini mpona Congo le Noir? Tozela baactualité ya sika ezoya. Baactualité déjà nde yo yambinga déjà premièrement na émission, c'est-à-dire que je tiens vraiment à te remercier, parce que bato ebele mpe bazwa opportunité ya omonanga na panza sango ya Congo, et eza déjà meilleure façon. Donc parce que la majorité des gens bayebi kaka ke oza pas grâce, sikoyo okoloba na bango nini? Balongolaka déjà idée wana déjà, mamada tosokolango na 2016, c'est-à-dire que Congo le Noir ebanda kosala depuis 2016, lelo toza 2017, tokomi mpe na mars na mwa bamama, c'est-à-dire napesi bamama to bambote. Bonne fête à toutes les mamans. Talaka bamare, c'est-à-dire que bamare, c'est-à-dire que nga moto bamare nga bango mingi. Yo mpo olingi basi. 9 mois na libumu, bango bambanga mpe na bordure, taka surtout mpona kolongola bord na bordure yaka vite fait, ocomprendre yango. Napesi baprojet eza nango ya ebele, todévoile yango bientôt, mais napesi toujours merci na bato nyonso bao kos'abonner, bato tu bao partager bémission, bato tu bao commenter. Merci. Sikoyo Refred Ngunda, badédicace eya na monde pa na Paris, na Europe, chroniqueuse nini, chroniqueur nini oyo pene ovandaka pene oyembike te, oyo mpenza te aosala mosala bien, oyo pene asalaka bien na kati ya Paris, na kati ya Europe mobimba? Tokei na Kinshasa. Tobana na Kinshasa. Te, tobana na Europe, te tobana na Kinshasa. Les news de star. Les news de pona na opena les news de star. Sikoyo omoni ngai, ça fait un bout de temps nazwaki temps, nazali na Congo ba 2015, 2015, oui, 2015 nazalaki wana, nazwaki chance ya kosala émission na Glodi Diansuka, la mignonne de la presse, c'est-à-dire que ye tosala ye ne tobeta ye bien, c'est-à-dire que jusque là nazaka na carte na ye, faye nazonga mpona kende oluka moyen nasala analyse ya bien, mais nazwa esu chance wana. Otange biso Glodi Diasuka. Glodi Diasuka. Après nani lisusu? Ata 5 na Congo, 5 na Europe. Yo oluki na baproblème, natangi na kaka Glodi. Oboyi bango nyonso. Tenga natangi mikolo Glodi, kaka Glodi ya suka. Juvenal Kibala. Ah, merci nde obayeseli nga Juvenal. Donc yo boyi no Karine, oboyi na yo barafi. Nga nanga complexe te, nga Magila Balançon nazala complexe te. Na ntanga bakoma oyo na ntanga koma te mpona fulo te, mambo fulo eyana te. Tosala nde mosala vie de news de star. Yo oboyi na yo baGloria, oboyi na yo baKarine. Naboyi bango, nandimaka. Na bango nyonso ponino ka Glodi. Nandimaka bango, basalaka mosala pepere. Mais moto oyo pene préféré? Ngai Glodi, moto asuka oyo nakutanaki na ye, tosali na émission, natie ye entre parenthèse. Mais bato tu kuna basalaka mosala. Na Europe. Na Europe. Jusque là nakutani kaka na yo, Magila Balançoire, c'est-à-dire banda ayaki nakutani na yo mpo na osala bémission nano te. Nakutani ye, nayoka, nakutani kaka na yo, c'est-à-dire na jetilo bafleurs. So baerreur ezali, sala effort operfectionner. Oyo mosu oyebi mpe de. Oyo namonaka fo nazwa sikoyo, omoni compétence ya kotala moto na mosika na kozala na moto boye ya nde mo te, mpo kebe mission mosusu okosala mpe boye, baprépare leo baquestion non mpe bodébattre te sujet, oyeba ocomprendre. Mais nandimaka yo, nandimaka mpe Riana Domingos, Riri la sirène, Riana ye mpe nandimaka ye. Bana basi boza na mibale. Soko bao batikali wana, eloko te. Te, bango mpe basala mosala. Na mibali sikoyo? Na bana mibali nano nakutana na mwana mobali te. No mpe nazwi temps osola trop te na mwana mobali ana poto. Na baréalisateur? Baréalisateur, nakutana Edino Image, nakutana masa na ngai Chameau du désert, nakutana Beauté Image 3. Merci. Ah. Soki Marke Tabu ntango azalaka nde na ngai nazwa mpenza se Marke Tabu na tie liboso mpo ya benganga mpenza, monanga na stade ya Angola mpenza boye bien mpenza, bamatch mpenza boye, atalanga na canal, bacanal na bino, match ya RDC na nini, abenga babeti na ngai nana c'est bien boye, zala wana. Ya Mark. C'est Mark Tab vraiment, yango. Merci beaucoup, vraiment merci à Refred na ndenge na ozwi vraiment temps na yo mpona kopermettre nga na poser baquestion par rapport à ton passé, ton présent, futur. C'est Dieu qui le sait. Vraiment merci beaucoup. Des dédicaces? Badédicace na nga, napesa vraiment merci premièrement na équipe na bino ya Panza Sango na Balanchou Balanchoir, c'est-à-dire ntango natalaka obina kaka angai, nayebi te vraiment. Kobina babinga te, Diego Musique, maître Maurice Loma. Edino Image, c'est-à-dire que opportunité oyo tosolaka trop trop bafacebook, bawhatsapp, mais cette fois-ci et à permettre une équipe vraiment et ozwanga, esalinga plaisir parce que toza mpe na salon Facebook awa chez Alain Machuda. Babi Alain Machuda. Salon Facebook méchant méchant. Salon Facebook méchant méchant. Nabosana pe te. 10 000 à mettre dans la carte virus chanteur. Nabosana pe te. Nabosana pe te Malwa Vengi Global Express, c'est-à-dire que na ndenge systématique Susu na Tatila Kuziama, Abarak Kuziama, Edino Photo Flash, c'est-à-dire que so bowana baactivité na bino, bowana posa ezala vraiment na qualité, fo oluka Edino Photo Image. Babi sans oublier Ma Irène Bengazi, Mama Irène Bengazi na kati ya Viri Chantier, Mama Irène Bengazi na kati ya Savini, vraiment ye sponsor na biso makasi ya Uli Musheni, Mama Irène Bengazi. Donc nabosana mpe te bato Angola, parce que nga jusque là nao bato poto bayede nga te, basunga te, c'est-à-dire banda nayaki no namona te ya Uli Musheni, nazwi ye parce que naoluka mikolo, naoluka te tendai. Maboko banki. Naoluka jo tika biloko edémystifie baaffaire wana, c'est-à-dire que te tendai, te tendai, mon vieux, vraiment naoluka fort, c'est-à-dire na Ye faut que pas Maloris la congolaise komelaka, Maloris la congolaise, Maloris naoluka te tende maboko banki, yo ozwa. Abisinga te tendai ayaka kaka na salon Facebook. Tendai bosi. Mais je nakozwa ye, ah, nayebi te. Nga mutu nalukaka na vie na ngai ye Wili Musheni 00243, nazwa ye. Yo sikoyo code mondial, yo sikoyo ozoluka maboko banki, luka yozwa ye. Vraiment nayebi te. Donc yango moni fo tolukaka, oyebi bato ya Ngola, oyebi Ngola pene ko yango mpasi, mais ekomi nango mpasi nde bato baoloba mpe na ndenge mpe tokokanisa, mais nakosoti lokwa bakaski to moto pamba. So okutani na ye, okozwa kwanza likambo ya kwanza, okosombaka dollar na mars mpasi elemba nzombi. Okepa Kaskito moto pamba, Kaskito moto pamba, Amelia Dembo référence à Marthe, nabosana Amelia pe te. Ali Matondo Mandefu, le bijoutier le plus suspect na Angola. Nabosana pe te Héritier Vuama, garçon apprivoisé, c'est-à-dire espace ya suka congolaise. Ye nde moto akontrola Patou Kiama. Ye mpenza nakolongola ta. Batangola. Eh, c'est-à-dire ntango nayebi biso batangola wana ba mystique. Patou Kiama, lumière ya bana lema. Gela Kumberto, l'image valable de tous les bijoutiers, équipe na ngai ya Kinshasa, ya Angola. Bagelor Mavimpi. Nalingi bango trop. Yango moni vraiment un grand merci encore na yo balabala balansu. Gentil, merci. Esali nga plaisir parce que bato bakolanda ngai, c'est-à-dire babi émission ndenge eleka na deux parties, hein. Eh, eleka parti na yo na parti Edino. Bon, esalanga vraiment plaisir soki mpenza ekei bongo, esalanga plaisir, naosepela vraiment na mosala. Courage toujours na bato tout baza na posa ya korejoindre ngai. Congo le Noir. Numéro naosala WhatsApp ya numéro ya kala ya Angola, 00244 oh, 900. 94 nde bino bolobaka. Te. 94. 94 ah, 900 900. 947. Ouais. 00 18 22 wana eza mpona WhatsApp. Bon, numéro no a. Numéro awa 95 80, non. 07. 00 96. Eza 07. Non, c'est comment, 075, napesaka na nde na biso bafrançais, babelge, 0 075 824 90 98, 075 4 824 90 98. Ouais, soki baluki mpe Facebook, mikolo na modifie mwa ndambo, Ref Monsieur le Noir journaliste, Ref Monsieur le Noir journaliste. Toa mpe na Refrain du Ngunda, Refrain du journaliste Monsieur le Noir. Nyonso mibale ya yo. Nyonso ya ngai. Ebonga. Ah. Sika Kivukiva la ganda HK. Aboki mare te. Mare, ah, mare daya babwaka, ebwakaki ekala me babwaka ye fort. Ah. Nabwaki fort ata 5 façon sifo. Refred, obala, oza na mwana, obota ou comment? Te, naza na mwana te. Célibataire. Naza célibataire. Bosco, ndeti oza na mwa motu to toyeba te mpo ta mosusu la balançoire. Na nde responsable ya baacte. La balançoire, monsieur le Noir wana, il est tellement biso olingaka biso banoir abongo. Sikoyo baya oluka ngai ou bien mwasi nalukisa ngai te mpe kobaka nalukisa oyo bolingisa mobali na ngai, nayeba déjà. Nga barando anga Nzambe nawabiki bamoma bato mosusu na palais yango baosepela nde bamonaka monsieur le Noir, baboya na bango yo tuna question. Te, natuni kaka te, ngai oyo bapanza sango Kongo te. Ah, obei bandela mosusu. Célibataire, mwa motu pembeni to oza no kaka lokola kaka la balançoire kaka? Ah, yo ozalaka no otindi sikoyo mpena nde oza boye mpena ntina age nono ozwi ka motu te. Te, naza mutu na nga me naza nanga marie te, na bana na nga te, na bota na nga te, na nga célibataire. Soki moto akokotisa dossier na ye, to totali kaka. Mpe moto wana aza te, tosali no balance. Ah, ado balanga babenga yo balançoire. Balançoire. Ah, Edino image bino yango ezalaka mpenza anga na yebi te, me nga na Refrain du Monde na Monsieur le Noir responsable, hein. Makambo eza nango un temps, c'est-à-dire que yango moni nayebi soko ke baseka Kivukivu la grande ya HK, namona mpe ba bamasa na bakeli mokombo frappe na frappe, bayebi deya ke. Donc veut dire que Refred, nga na éclaircir ye, abala na ye te, a célibataire, mais aza mwa copine mo pembeni, mais so asali mpe faux pas, kolukisa nga te, mpo nga mpe na mutu akulune. Oyo fâché. Babi mare apale, topesa bambote ebele. Voilà, c'est l'ambiance de l'émission, quoi. Merci vraiment, nasepeli vraiment. Nayebi ke Yarata Nzongo azolela fort, tozalazala, mais tozobeta ngo vite fait na ndenge ya système. Voilà, merci beaucoup à Refred Nona, merci. Facebook, c'est-à-dire que boyaka toujours awa. Et Château Rouge, hein? Château Château Rouge. Rouge. Après quelques minutes, il y a Diego Musique, Facebook, méchant, méchant. Alain Machuda, Alain Machuda, Alain Machuda, Roli au Congo. Roli et Congo, Dabira. Yango na vedi nayebi te, nazwaka pape oyo bango natanga bango vite fait. Namona Patu Mwanda, Patu Mwanda, Gaspard Kimbembe, Jerès Luzolo, Maître Katakata Alex, nakobosana petit Dalvi Yala, Walomiezi Jérôme Nzambe ya Dijon. Affaire à suivre nango. Emoni soki oza na bamaître lokola bamaître JP Manziango, c'est-à-dire obangaka no so likofi te, bimaka na yo partout po moto akosimba yo aza te. Yango moni Ambara Kozia, yango moni nasepeli vraiment na ndenge système ka. Merci beaucoup. Balobi trop de monotonie, ça sert à rien. Babi vie nanga koti, babi vie nanga tokoyama, tokoyama, babi fo zala zala kaka babi, vie nanga tokoyama, atekelanga veste mo mama na veste ezala na palais na tonka une fois. Mwana déjà balonga na bango yango, yango bavie na biso artiste ya tokoyama na ndenge systématique. Soya te, so oza na mposa na ye vite faire. Je ne suis 5 numéro, je ne suis. Voilà, merci beaucoup. Je vous dis merci, chers amis internautes. Na ndenge bolandi biso, toza na salon Facebook. Ça sert à rien de faire trop de monotonie. Toza na salon Facebook na kati ya Château Rouge. Babi, je te salue à passant. Balobi la main d'or, la main d'or, Jumi la main d'or na kati ya Viri Chantion. Bambote ebele à toi, Magui la Balançoire, Abba Osmani, je te salue à passant. Maya d'amour, je dis c'est bon maman na Sulemani Aisha na kati ya Paris. Babi Paris est aussi, pourquoi pas à toi. Merci ma Teresa la capricieuse, ma Teresa la capricieuse, ozara mwana biso ma ese sopani tosani toboya yo bato ya mokili wana mpe vrai chéri wana, nzoto ya bien, ta ya bien, biloko ya bien, donc oza noka mwana biso Teresa la capricieuse. Du courage mon chéri, la vie continue. Eloko esalami kaka wana liyo, des fois le malheur est bon. Toboya yo, ozaka ya biso ma ese sopani tosala su nini, bajaloux baomaigri kaka bagrossir. Voilà, je te salue apasa. Babi Cédrik Iwata kulele ya mboka sia bazwi wapi Pegi Bidinga, bambote ebele ya toi. Balobi ya bebe Beloy, Bobo Beloy, bambote ebele, je te salue à passant. Ye wuli mushini 00243 Juvenal Kibala mobala leki ntaba na gusia bazwi wapi la Balanchou. Voilà, bango nyonso balanda biso, bokotie kolanda biso na 3W Panzasa. Nga paa nakomi na nga awa, babi basite nyonso mike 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 sia totie bino ntina lifobo. Magi la Balançoire arate liwa me nakufi te parce que naza na bino ntina lifobo. Nzambe abino okufa te parce que ntan na nga nano ekoki te. Dieu merci, ekoki te. Babi bondo tokoyama ve na nga binanu te parce que aza nano na posa na nga funa kosomba baforme epa na ye. Voilà, babi, je vous dis merci beaucoup, à bientôt. Magi la Balançoire ntina lifobo sia bozwi wapi. Merci hein. Eloko na koloba, Edino Image, fimbu ekontinue kaka frappe bango na fimbu. Edino Image, eloko na kosenga yo, shikote bango. Edino Image, panza sango ya Congo. Edino Image, Edino Image, Edino Image, Edino Image, Edino Image, Edino Image. Ouais. Restaurant Ewaka, chez Maman Jeannette, au numéro 7 du boulevard de Brandebourg, à Ivry-sur-Seine, confère place Gambetta à Ivry. Un restaurant africain de proximité, spécialisé dans la cuisine africaine. Ouverture tous les jours de 13h à minuit. Accès facile, RER C, station Ivry, prendre bus 125, 180, 323 ou 325, arrêt Gambetta. Un accueil chaleureux dans un cadre convivial vous propose des mets variés pour tous. La cuisine africaine à l'honneur, des plats préparés à la demande, à consommer sur place ou à emporter. Du poisson, malangwa braisé ou liboké, poulet braisé, des brochettes, mori makayabu, cabri ntaba braisé, liboké ya ngulu, mafé, accompagnement, banane plantain makemba. Chikwang, Kwanga National, semoule, moule moule, riz, atieke, légumes verts, feuilles de manioc, pondu to sakasako ya biso, bitekuteku, haricots, madesu et autres mfumbwa. Des prix abordables à la portée de tous. Numéro de réservation 06 46 01 63 85 ou les 06 41 36 12 59. Restaurant Ewaka, Loboko ya Mama. Ma Jeannette.